Et bandit, tata la maman, yaya boya kotala, et bandit. Ninango, monsieur bandit. Vous Bandombe. Retard Makiambi, oh yeah. Retard Makiambi, oh yeah. Retard Makiambi, émission Yarateki, Tentation, John Makoso, oh yeah. Sylvain Mwaka, Ketise Samba, Chise Mwamba, Alphonse Mibalou Kidi. Papa Roger Toko, Ndala bienvenue. Chimambangi, Espoir Makaya, Nzuzi Bakisi, Yongul, Chai, Kingo, Ebeto, Kingo, Ebau, Kingo, Ebeto, Kingo, Ebau, Abu Tangu Ifweni, Retard Makiambi, Zolele Bova, Bova, Banaba Tele, Banaba Sekole, Banaba Sekole, Banaba Tele, Yosh, Yabika, Yabika, batata pe bamama balandi ya émission Retard Makiambi topesi bino mbote na ndenge bozali ebele po ete boka kolanda masolo oyo tokozala nango na babiangami na biso toyebi ete touti kosilisa to tozali na kati ya centenaire ya suka ya bana papa Simon Kimbangu tobenge papa Kisolokele Lukelo Daniel, tobengi papa Dialunga na Salomon, pe papa Diangenda Koutima Joseph. Toyebi ete moko abotami na 1914, yami pale 1916, ya suka nde na 1918. Bango basatu bakokisi 100 ans. 100 ans yango yo sikaboye tokomi kopusana pembeni ya makambo oyo matali centenaire ya église Kimbangiste. Donc engumba ya église Kimbangiste kokokisa 100 ans le 6 avril 2021. Voilà, donc le 6 avril 2021, 100 ans pour l'église Kimbangiste. Yonanga mututo ikokota, yonanga mututo botami na kati ya ère oyo ya centenaire. Tolobini ne pe bilon nini tokopesa kasi yambo tokoma kuna ya solo bilon ekosalema epi tokosala pe rétrospective ya lingomba banda 1921 kino na 2021 esika tozali kopusana malembe babiangami na ngai bazali awa elongo na ngai moko boyebi ngai malamu oyo ya liboso tozali papa Mabumba Jean-Marie oyo kozali komona na loboko nanga toujours ya mobali. Papa Jean-Marie azali wana moko ya ba ancien musicien Kimbangiste kino lelo abetaka nzenze. Na suka kuna tozali na papa pasteur Tiangani David. Ye azali pe moko na kati ya lingomba Buda azalaki témoin oculaire ya makambo mamonanaka na tango papa Diangenda asalaka mobembo na 1968 na ngambo ya Congo Brazza. Oyebi yambo tokoma na retraite spirituelle, yambo tokoma na ba soirée spirituelle. To bandaka nanu to pakana biso babandaka nani kopumbwa roi. Alors kwa wana papa apumbusaki yango na bamboka ebele oyo ezali na kati ya mokili na biso ya Congo Brazzaville pe awa na RDC na kanisi pe na ngambo Angola esalamaki. Kasi mama elikambo ememi biso awa toutaki kolanda maloba ya papa Simon Kimbangu Kiangani mokambi ya lingomba po na koyebisa biso ete Satana akweyaka awa wose na mboka babengi Bela. Tango akweyaki ya dikosi, donc oyo nuque babengi na français ekweyaka na mabele. Banani bazalaka wana tango papa Diangenda alobaka likambo afongolaka likambo wana ebiso tango papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki yango ezalaka boni
ya mwana babiangami na biso baye na lombango po ete bayebisa biso kasi yambo tokende toyoka papa Mabumba Jean-Marie Mabungu pardon Jean-Marie tokobanda nanu na mpaka papa Ntiangani David pasteur ayebisa biso bana lingala soki lingala etengami moke akoti na Kikongo soki mo wana ezozwama na lingala te alobi yango na Kikongo papa Jean-Marie nde akolimbola biso na lingala soki elingi koloba nini. Alors papa Ntiangani David toyepa na yo po ete oyebisa biso makambo nini malekaka na mboka Bela oyo bino na ntango wana bozalaki nano ba jeune soldat na lingomba ya bandeko na biso basalutiste. Alors yomonaki papa Diangenda na mboka na bino alobaka boni mpe ayebisaka bino nini topesi yo nzela. Memu Kikongo ni tokozonzela papa Diangenda muna ntangu yina kusumbushi kuruwa kalamashi moko watoko bachikila manyanga mandombi ela na pela ni gana kaizile kaya mfumu malonga ukandeka gana ale pesa epa na ya limbola ona lingala mayolobi wana na kombo ya tata mwana pengili sana ndenge tunangai papa Ntiangani alobi na tangu wana en 68 papa Diangenda asalaka mobembo na mboka ya Brazzaville na Congo kuna lera komi na Bela nde bisika ye amonaka papa Diangenda na Bela makambo oyo ye amonaka kuna nde yango oyo alingi koyebisa biso. papa mfumu Longo papa Diangenda Joseph Mutima bayizani batata majanga muna papa wapachika pibayina leka mshuka u papa kupachika diaka programani muna tata majanga soko lobi muke opesi na ya limboli na lingala ye alobi boye na tangu tatale papa banda lera yaka na papa Joni Mayanga asali musala na ndenge singelaka na musalo basalaka kuna pamba te tukendaka kuna kumba kulusu nde yango wana ye na tango wana oyo amonaka yango oyo aza koyebisa biso. una tata majanga watera papepo ka papa samu tawa kwanje tawa una papa wana ceremonie bandi tawa pesa epa na ya papa Joni aza koloba na papa Diangenda ntango bazosala ceremonie azoloba papa Diangenda esengeli oloba likambo wana loba yango aza koinsiste mingi papa Joni mayanga pour que papa Diangenda abimisa likambo oyo azali komona wana. una papa watanki ya furuki kentarameni furuki ketwena ntangu satana ukakokoso tuto ukayisa dondosa gala donc ni gala kashi buila gage tutarameni gage ngata Bela. papa Diangenda alobi boye esika oyo na telemi nde ntango tata Nzambe akitisaka satana na likolo agwaki na se nde esika satan aya kokweya awa Bela na mboka Bela. una ntangu ya wa ceremony mukwenda kutoto wa mowa na te kukinyangi una ntomushi yeganda luvubi ngeyina umuma tangu zeko yufuluka tangu zeko mpite mbo fuluka na tangu basalaka ceremonie lero de papa yipsilika mwana basali ceremonie de ceremonie esili papa azwi nzela wakenda bamboka oyo eza na liboso kuna. Alors bazalaka kamwa mai moko kombo luvubi. Alors mai wana ezalaka ya mai moko moke boye. Alors papa moye aleka mai wana ezalaka te nde batombolaka na kotombola na bato oyo ya mboka
tomoli ba Joël papa lobi ah beaucoup sanga été à lobi si to papa to ko sa yote ba tomoli papa tina ngambu kuna donc le ba kuna ngambu kuna papa ndia robaka likama papa yandi voto minen tonda go bwindi merci yandi voto tata malonga chef de canton na wodi tuma ko na pele chef de canton yandi ci vraiment tata malonga to minen tonda go bwindi me kashi mun tanwi to kala dia ka ku dendi to sasab kira dia ka mukya buja ba ban nangu na ko ko turi saga na shi kanti dendi to kala dia ka ku wa ki am ke shi mani yo kila biduchila natangwana le papa batomboli papa ngena batomboli akomi na ngambu kuna lobi na mukonzi ya mboka na sepeli mingi papa malonga na ndingi kosaleli ngai kotomboli ngai na maboko pamba te pont eza te me na ntango na kozonga mbala nsima na kolekala na pont tukabona mbe papa na tenda ngompira ina te mukatukulu ande antoto ko fugasa ko kuza kuzebi ko ngatu manaki mwana buna ta batula kunsona mowa kuna msona mowa kuna bamutaze kuna moshi tata nkunga na tangu wana lele papa diangenda asulina papa namu konza mboka papa azunzela ali akina bamboka oyo eza na liboso kuna nde kuna abengisaki bato ya mboka bazalaka kuna po asolola na bango na maoyo tata moko babengaka komota nkunga Daniel nkunga Daniel wana nde aza kozala na mboka wana papa ayebisaka bango makambo ngi tata nkunga una ne bawu bagana tufuluka solution sona mowa uma famille mole tata nkunga na tata nanga una yandi washisa tata Fumari Bondo Botusedi tata unsana pie voilà ni yandi washisa tata unsana pie ikutuna ba wantwari na tata nkunga na famille tata unsana pie oya za president college oya za president college tukungu nde na ntango yango tata nkunga asolela bapapa nde bango bapisaka mabele epai ya papa diangenda papa diangenda mabele na topesi yo yango oyo mpona lingomba na yo ezala mingi ezala na mboka oyo donc mpona misala mosusu donc na kati ya likambo yango bato bapisaka mabele ezalaka mpe na tata ya président na biso du collège oyo ya Congo papa Bonsana Pierre nde wana nde tata na ye bango nde bapesaka mabele wana ya nsona mowa donc bamuta bagana dufurukina bayenda mukusongesa fulu nebo bayenda bayetulana papa mfumani longo tete bamuta dodo kono dieno muno fulu kyaki kyatumene nzabila ndimu buna bawo ko bamona ngipi kudu abo futi zabila kandi ko tekira kuntu ala oy batelanke ndilu ya to kana tem nanto na te nanchuna we kuna na tango bapesaka bamemi papa diangenda po balakisa bapesa mabele bango balobi ti mabele yango ti sika papa balobi 1-1 esika awa te ti na liboso kuna bango bakamwe balobi o ni nde nini papa diangenda biso tobengi biso toza kolakisa ye me ye aza kolakisa biso te balimite ezali na liboso kuna papa diangenda akeli sika ti limite ezalaka alobi nde limite yango oyo alors papa nalingi sika boye nayeba ntango papa ayebisi bino ete satana akweyelaki awa esika wana chef de canton Malonga apesa yango na lingomba to esalamelaka susu misala mosusu merci tata journaliste wana okoloba yango na lingana tani kaya fosagana buna tata Malonga mukasala kumalima kanzebyane ko kichize dasho kichibwe yande posa kivutukiri kishiyaka dibaya ana dibaya bokwetela magana faso moda shezi ya ba bokwetula gana bosako ko kunzuni
ntete babo na utukuta mimi batagama bema kirika mimi tagama bema kirika mimi tagama bema kirika tela tikute ya ko kirika ko na katina prefe munike mun kapre shidi kruwa nukuma nima atama longa boy boka bakira mayela manam sakruwa yina bungu ndenge papa silokoloba papa mokonza mboka ntango ya tikalaka nde bisika wana oyo papa telamaka pemene wana nde azalaka ipamba te azalaka kosambisa azalaka mokonza mboka makambo soki ekwei na bamboka bamboka eza nzinganzinga oyo ya milai to na liboso kuna azalaka konofunda epa na ye pamba te azalaka chef de canton alors nde bisika wana soki otelemi wana donc esika azalaka kosambisela wana donc bisika yango balobaka yango bapesaka nkombo libaya donc na libaya wana azalaka asalaka kurwa na ye wana na mabele donc soki baza kosambisa yo avant basambisa yo ke oniatu kurwa wana olobi ke makambo na koloba awa mpe ezala solo makambo na koloba awa ezala solo makambo na koloba awa ezala ya solo soki okosi ebe na ntango yo kokende oyo koyela yo ya yo moko okoyeba donc sabuna ne babo na watera kana te tangwa kile kutuzebe to ngana majira mana na wangana mutata nzambi buku tata mfumando tombo la mikro papa mfumandongo kuruwa kasasaga ni nangu na moko na sumbuka kuruwa kayandi buku manima pe ile sariya ka pe kuruwa ina ile fuila ba ndo bikanga na majira mana ko kabakila me kutuzebe to kuma sweki matata nzambi papa mokonza mboka wana tamalonga nde esika za kosambisa bato ye mpe atiaka kuruzu wana na kuruzu wana na yele wana soki azwilaka yango wapi po bato baza komona makamu isusu bato baza komona pasi soki olobi lukuta nde oyo koyela oyo baza kozwa mikano ya makasi mpona eleka bwango soki olobi lukuta donc yango wana ye azoloba na ayebi te soki likambo yango ebutaka pa tata nzambe to makanisi ya ye moko. Alors, na kati yo te papa Pasteur Ntiangani sika boye ntango bofandi suka eske papa Malonga abongwanaki akotaka sika we na lingomba mpo na ntango wana ta mosusu lingomba na biso ezalaki na ampleur te bato bazalaki ebele te mpo yo moko na ntango wana ozalaki jeune soldat na salutiste ebongo papa Malonga suka na ye abongwanaki akotaka na lingomba to atikalaka kaka bongo kosalisa kino lelo. Papa journaliste munompe munante angu ina pika sala ni jaka sel solda ko ya service e je to kota ya kam kimbangisi mu bujeni bani do kam kimbangisi kuma kota 1962 babu na kota mu buga ta shimu kimbangu 1962 tata Malonga munante angu bi aishi ban longi kuna bela muna tata Malonga ile kwenda malembe takuza kama kutumokana na ndio mnanzo mtangira kikabuki ka ni kodem donc tata Malonga kwa hizo viluka wakituka mumpuikishi donc kaiza nande na te kunkamba bukujile nande kunkamba tata dengenda wambwana wantela kimuno muntu untama kwa yazaba wontama tata Malonga hizo kituka mumpuikishi muntango yekayenda ku Brazzaville retraité jibuka twere kusa sungu tata Malonga yegana bime bila bya nsoni tata nsoni bila bekaga andila mukituka kwa andi mumpuikishi tata Malonga jifukutuka hali aka mumpuikishi. Okay. Na ntango wana papa Ntiangana azalaka jeune soldat na leo papa Diangenda azalaka mobembo na mboka wana nde papa Diangenda papa loba makambo oyo atya komona papa mokonza mboka esalaka ye pasi na nsima nde abonganaka akomaka mondimi alors azokende papa Ntiangani ye moto aza koteya ye liloba tata donc wana na ba 72 kuna papa Ntiangani abandi koteya ye abandi koteya ti amemi ye awa na kamba bakutana na papa alobeli bakutana papa Diangenda papa Ntiangani abandi kopresente mokonzi epai ya papa alobi nayebi tata oyo banda kala nayeba ye e nayebi ye donc wana ye alobi ete
Ah, alors papa bayebanaka na bango kala na papa Malonga oyo azalaka mokonzi ya mboka. Merci batata pe bamama balandi ya radio télévision Kimbangiste wana bouti kolanda témoignage papa pasteur Ntiangani David alobi ete na 1968 tango papa Diangenda asalaka mobembo kuna na mboka Bela ye azalaki nanu jeune soldat na lingomba ya basalutiste ye abongwana na lingomba Sekoki na 1972 oyo tobengi 72 kasi papa Malonga wana tango papa Diangenda alakisaki esika satana kwelaka papa Diangenda leka akenda sima mikolo eleki bambula eleki papa Malonga ye akomaka kosalisa kaka bato pe na esika wana asalisaka libaya yango nde aza kosalisa soko oza ndoki oza moto motema mabe oza kimpumbulu soko oke kuna olobi solo te fo kufa ekimisaka bato ebele pe bato ebele bazokowuta na bavile minene mpo bakende kosukisaka makambo na bango kuna me sima lokola papa Ntiangani azwaki deja elembo ntango akotaka lingomba akomaka motei na kati ya lingomba akomaka koteya papa Malonga aza koteya ye papa Malonga ye kondima lingomba na biso suka biloko oyo ye azalaki kokangela bandoki biloko oyo ye azalaki kosalela ayaki kotubela ntango retraite efongwamaki donc tata Malonga ne tozoloba pour votre information aza su bomoi te atika biso mais papa Ntiangani oyo abongolaka ye amema eti awa na nkamba azali bomoi toleki papa Jean-Marie ozalaki musicien na ntango wana oyaki na papa po ete po accompagner papa na mboka wana pela me yambo opesa biso mai oyebi a partir ya mandombe kino kokoma na Bela tolingi kotuna mbuta muntu soki Bela elingi koloba nini na Kikongo tatuni ye nanu soki bango bayebi Bela bango bayebi Bela te na Kikongo elakisi nini yo yebi yango te okoti na makanisi na ye te solo libi ndenge eza na ntina. Ah, bon, topesi onzela kasi. Bon, na kombo ya tata mwana pe midi mosaka. Sabe ndenge papa Joma Libi. Papa Diangenda bakolo baloba boy. Liboso oloba likambo ya sika loba ya kala. Na tangu tosalaka ndako nzambe matete, ndako sala ndako nzambe matete. Mokolo moko sambeli pourquoi papa azwi micro aza kolimbisa biso aza kopesa biso matei alobi ke tata Nzambe nde asalaka mokili azalaka na baangelu na ye na likolo mais azalaka na angelu moko oyo alingaka mingi po tobengaka Lucifer azalaka l'enfant chéri ya tata Nzambe papa Diangenda alobi na biso boye ki azalaka l'enfant chéri likambo kaka akosala il faut Lucifer ayeba alors ezalaka mokolo moko Lucifer azalaka na likambo kuna ekwelaka bango kuna bango na bango baangelo esengelaki ke bazwa réponse alors bakokuta bamoni ete réponse eza koya noki te kende pa tata Nzambe lokola yo osula tata Nzambe bokende tata Nzambe pamba te baangelo nyonso bakomona tata Nzambe te pas n'importe qui akende koloba likambo pa tata Nzambe alors angelo yango le bayebisi ye akei bakutani na papa na tata Nzambe alobi tata Nzambe likambo na ye yango oyo nakanisa à part yo donc ngai nazali moto ya mibale nanaka yo pamba topesa ngai lokumu topesa ngai pouvoir nyonso mpona ete baangelo solelo wana esili makambo oyo bakendelaka apesa tata Nzambe apesi ye yano aza koyebisa baangelo mosusu oyo bazalaka batikalaka kuna alors likambo mibale eyeli bango lisusu batini kaka ye lisusu azuya oyo ya misato oyo ya mibale wana yalobi ngana kasi nazalaka en deuxième position
nous on a comme en 3e position. Vous en sous la moine mususu awa. Alors il y a mis ça de Wanan Kolu sur le dit où est Talingaïté que n'est pas Moudi Monsan. Alors à partir de là, Lucifer, comme on est sur sa gaieté. Azung pas baninga. Babi baninga tala penga na wuti tala ndenge babi nangai boy. Ngai na za mutamini. Bamusu babi zito bubele yo. Mutamine yo ko za mutamine te. Alors bangona banguna discussion et bandit. Bamususu balodi donc tala suri kamango iko le pawa bamususu basere retirer auto le bakaba neutre. Alors auto le bakaba neutre oyo likambo bambelo baka ebonga te meilleur, toujours meilleur. Alors bamususu balodi ka disuka kasimana yo. Alors en genou na côté mususu na balodi yo na bisu ça ndenge moko ndenge nini yo kokozwa osalama kama ndenge wana iko simba te na ba discussion ba salaka ta Nzambe kanda izuye kaka Alexa ka musapi onde malo pamfu mandonga Alex musabalobi allez Satan na batoyo bandaka ye na obazaka neutre bango nyusu to na mabele alors na tango bayi na mabele ayi kukwela bisika nini na mboka oba bien toyebite pa ya kwelaka. Maintenant les papa yebisi alobi bakwela mabele le ayi kwela mabele. Alors ni kamwan papa jangena yuko tuna bisa pisi question ni kamangwe zalaka nini makanisi wana ngutaka wapi oyo kuza réponse ayo kopesa ngai na ndako na ngai ezalaka dimanche biso lokola ba musicien ezalaka curieux so papa lobi comme photo simba yango to analyser yango photo yeba ndenge nini adobri likambo liloba ndenge wana. Alors ngai na mwana papa Jean papa Nkama Alphonse to denga to zarne azaka monsieur il pas les actes je peux papa Jean Nkama. Alors longwe kenanda dendo wana tukutani mati tukutani tuliki poto zwa solution likamwana to yeba tina nini tuliki bon likamongo dokola Satan asala likamwana donc makanisi mabe ya bonyama oyo ezalaki contre Nzambe yelaki na motema wana salaka likamwana tata Nzambe wana kasukaka toyokani ndenge wana tokenda monkoto tokendaka na pokwa le tokomi na pokwa fuka papa moni biso le dit mes enfants likamuni biso le papa pe pana ya le bon d'accord attendez-moi un instant si c'est pas tout mususu ayo ko tabiso le bon likamuni boyeli biso le papa likamuni baki par rapport à ça le je réponse c'était tata Nzambe yemoko mutu atantaka Lucifer. Donc Lucifer a analysé les kamwana de nambala moko la bimisi makamwana pas banjou baninga na ye Tanzania le dinding wana bon donc tangwana Tanzania adasaka musapi alibi allez bangonyoso équipe nyoso wana na mabele kamuzaka ndengwana bon d'accord. Sikaboy papa Jean-Marie pamate tozali kopusa na pembeni. Alors tolingi tokota siko na mama elikambo. Likambo nini eleka na bela tango bozalaka na mobembo na papa. Bozalaka na banani oyo okokokanisa otanga bakomo na minute tozali awa. Papa Jangenda azalaka na bambuta nini o ba accompagnaki ye. Toyoka kuna papa Jangana alobi papa wa John Mayanga ta mususu kombo mususu ezali oyo okokobakisa mais mama elikambo likambo nini oya motuya alobaka na bela na mboka oyo okendaki ko accompagner papa Jangenda. Merci papa journaliste. Mais avant de commencer na bela to traverser ngambo ya Brazzaville pour kotombisa maboko. Tuyaka awa na Nkamba. Leto na Nkamba
mpona kotongisa maboko alingi okotamba moko mpela. Donc atunaka biso tokomi na mboka moko pembeni kaka ya mai, mboka moko eza pembeni ya mai na kia Congo. Papa aza kotuna biso pourkui mundele alingi kotonga kaka bandako na ye pembeni na ebale, bino mpe mboka na bino pembeni na ebale. Opesa ngai yango wana bakia Congo. Nde papa apose biso question wana ata moto moko apesaka réponse te. Nde na nsima en 68 nde tosali mobembo na ngambo ya Brazzaville, tokomi na Mandombe. Wana toza wana ntango wana bakamio ezalaka mais toza kotambolaka na makolo. Alors donc na Mandombe tolongo Mandombe le totongisi maboko na Mandombe nde esika mbala liboso ya yambo o papa de ngenda ayebisa biso likambo ya ngomba oyo ya morma oyo eza na États-Unis. Alobi ngomba wana ezalaka kitoko molimo santo azalaka na bango, mais ntango bayeko tatu mokolo lingomba ayeko kufa. Alors bapesi pouvoir pa ya mwana ale babani kopisa babani kolongola mideko ale ngoma wana ekufi pouvoir spirituel etika so na bango te. Alors déjà basisi kopesa exhortation na ye wana tokumwe kuruzu tosilisi toketi na bela na mbelo toleki liboso na mbelo topeti misiki wana na mboka ya papa de 40 petit musique wana. Alors nde tokomi na bela ekomaka déjà c'est tard. Alors or na ba 18h na ba 19h wana nde toza kotongisa kuruzu tobazali nyetango kaka na moi mais na butu te. Alors na ntango wana nde tokomi wana papa apetisi musique tobeti musique esili tata Johnny bambutu zoke na bango kaka po baza kosala mosala tata Johnny na papa Nkama Alphonse. Papa Nkama Alphonse ye moto aza kotanga baverset biblique. Papa Johnny nde ye moto aza kolimbola. Papa Johnny akopesa bachapitre, papa Nkama akotanga, papa Johnny akolimbola. Donc les 10 commandements oyo tozotanga sikoyo 10 commandements wana toza kotanga ngo na ntango na pamba te bakopesa mitini bakoloba ke le makamnistu mikanda lokola Ezechiel, Yeremia. Donc mikanda wana toza baza kotanga ngo mingi par rapport na mikanda mosusu mpona kolakisa ndenge nini bana Israel bakomaka ti bayi kozwa Moïse na ntango bayi kotya Moïse ayi kotelemasa nzete oyo ya croix bachaka nyoka nzongo. Donc ça vous expliquer bango vient de expliquer biso. Maintenant papa na tango yiko jwa maloba alobi fulu kiki kentela mani nzambi kina kasotona ukabela tata nzambi ukabela satana ukambela muna mazulu ilaka za sotikina. Donc tata nzambi lela pamelaka satana biso na likolo nde ayako kwela awa ya na mutu na ye na mabele. Donc kosi na nuque ye okwe na mabele tango okwe na mabele nde sika sata le dobo kolo kwesenga yao awa pengai kuna yo. Alors donc papa journaliste yako kamwa pamba te ba poko oyo ba tata nzambe tango na ya kosi satan. Donc uka bela te nkadampemba zo sotuka ba natango na mkile salaka ba basalaka te. Alors ba koko bato be ya mjambo ya liboso ba yaka na mboka wana ba pesi mboka wana kombo bela. Donc bela elini koloba ko pamela donc tata nzambe lera pamela ki satan na likolo ayi kokwe na mboka wana pe bakoko bazaka wana bapesi komo pe pamela. Donc likambo yako kamwa. Merci balandi ya radio télévision Kimbongiste na kanisi bozali kolanda na bokebi nyonso. Papa Simon Kimbangu kianga na lobi na biso satana akweyaki na mboka bela ya dikosi ndenge papa Mfumalongo akendaka mobembo kuna nde alimbolaki likambo yango. Lelo moko kati na baoyo to mibale kati na baoyo bazalaka
na 1960 bayi kofongola biso 68 natunaki motuna epai ya papa bele elingi koloba nini. Papa Jean-Marie alobi non pesanga motuna wana napesi ye na maloba na ye ayi kofongola biso. Papa alobaki yango na Kikongo, satana bukabela tata nzambe bukabela satana kian lembu waiza sotoka ngava ntoto. Elingi koloba papa tata nzambe tango apamelaki satana akweyaka awa wose. Esika nini akweyelaka? Point d'interrogation. Mboke salami bato bayingeli omokili. Baoya liboso bapesi kaka pe kombo bela. Bela elingi koloba nini? Kopamela. Lelo mboka wana komona ngo bela. Satana akweyaki wapi na bela. Tozokoki. Merci, frère journaliste. Alors, ce qui totali a to commis c'est ce qu'on a centenaire de papa Yangenda. Papa Mfumondongo a donné une que d'autres ndaku pour bien musée. Alors, ce temps du Congo, Kinfudu, Nzwa Kinfudu, tutatunga. Alors, les Kamongo, papa Mfumondongo, papa Simon Kimbangu Kiangani. 50 ans après, il a eu le ministère de Kambwango. Namutuna bisope tamu makamususu ebungaka. Mileri ya bimisango makambango et yeli bisona mutu. Donc pas journaliste, ce que total atozo tonga ndaku ya kimfulu ya masemeto ya bankakazeto likambango papa Simon Kimbangu ayo ko binisa yango 50 ans après. Donc likambango c'est-à-dire kuti bisona motema. Alors donc les Camerounais ont le hasard réalité à quatre mokili, ma communion Zambé a mis de donc le journaliste on est comme oui, batata peba mama toyebete papa Simon Kimbangu Kiangani abotami le 12 octobre 1951. Likambo ya Bela et Salamaka dans 68. Mais c'est clair et c'est simple. C'est que papa Simon Kimbangu Kiangani na bonzoto boye azalaka peut-être azaki mwana muke pour abotami en 51 na 1960 likambo wana et monani. Pona ko bimisango 50 ans après c'est qu'azalaki penza. Oui, papa journaliste. Yemoko ndenga zako lobake ngai na tatu zale ubele mutu 1 moko. Donc sur les Kamango, Dimi, c'est que yé azalaka pambate yé moko kaka. Malgré na bonzoto, papa Simon Kimbangu Kiangani azalaka te. Mina molimo bazalaka na ye. Donc makamunyo se le kaka kuna. Na mobemo na biso wana yé azalaka ayede. Ndeng so azala yete. Ndeng na nyeko yebela que di Kamango elegaka watu na Bela. Pambate na tangwana. Tout ça, quelqu'un de Mamakolo, tout ça, un chauffeur, moko, camion moko, papa Kuluta, Pesaka, beaucoup de ça, un camion moko, Bazakou, Benga, un chauffeur, ils allaient camion moko, jaune. Alors, camion, chauffeur, Tazam, mais ma camion, Bazakou, Benga, Max. Alors, ma Kamotomona, Kanamboka, Somo. Donc, ma Kamususu. Papa journaliste, ça m'a comme y'a Kodogate, Bambate, ça m'a comme y'a Mabé. Ouais, Nazolo Baka, que papa Mabungu, Jean-Marie, Aza musicien, Sikaboena, grade ecclésiastique aux Anak. Nazali pasteur. Na côté des handicapés, Nazali chargé de mission pour les personnes vivant avec handicap, le niveau général. Donc, nous avons un collège généraux, donc nous avons conseillé pour nous.
donc nde naza musicien ti sikoyo naza kaka musicien mais nde makambo ebendika mpe naza mpe interprète en langue de signe pamba te bababa loko nasalaka mosala wana nde nasalaka mosala wana kino mpe naye kozala retraite donc na mosala kaka wana mpe nakontinaka toujours kointerprète mpona koede bandeko na biso bababa. Merci batata pe balandi ya radio télévision kimbongiste bozalaki ebele mpo bolanda biso ndenge révérend Jean-Marie alobi makambo ezali ebele primeur au chef soki papa abimisi biso tolandeli toke kobenda mais oyo papa apeseleli nanu nzela te moyen toloba yango awa ezali te donc bogarde patience na bino mikolo ezali koya oyo papa kopesela nzela nde bokoyoka yango en tout cas ezali epele tokobanda wati 8 heures du temps ya émission ya batémoignage tokolemba te tokotambolaka partout oyo ete tobenda pamba te tolobi 2021 bilan ya église mobimba papa Simon Kimbangu asala nini na mboka na bino boza na sine nini boza na trace nini mpona histoire ya kimbongisi ntango ya kokoma histoire yango oyo mais yambo tosilisa tokozongisa susu micro epar révérend Changani David abakisela biso ya moke en 1 minute pe papa Jean-Marie et nde to clôturer tata Changani ngati diambu vilakani bien diambu solota mana maonso no matu yambidira kan shiri ani na diambu ko ile ya yika ko ile na pena katula ko musu mun kunga utu wanki mana me yamona mana me yawa bwa ku petu tamamona mtete bitoko tekila wa landila ngina ne diambu ya limbola biso na lingala iye alobi boye ya yoka boye ya mona ndenge yo wana lobaka yango wana ya kokobakisa te akokopi kolongola te azandika mosusu te ya kobakisa nga nde nabakisi oyo na ntango papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule lere ayebi na ntango de ekoki alobi na biso alobi na telefone papa président du collège de Brazzaville alobi nalingi nayeba likambo ngo elekelaka wapi ndenge nini epuis bokende na mboka wana botala esika wana bongo bopesa ngai boye kopesa ngai rapport ya solo tokendaka na mboka wana tozalaka biso 15 tali bisika wana bazalaka te na ntango wana lakisi bango bisika wana bayilembo ti banzete mosusu ti sikoyo ezali na ngombe bamanga oyo ezalaka wana mosusu ezali banzete mosusu ezalaka wana kasi ekufi nde papa na programme na ye alingi ete bisika wana etongama donc nde apesi biso mokumba monene mpo esika wana tokobongisa ndenge tokosala mpo tozwa parti wana ezala ya lingomba. Papa journaliste pardon s'il vous plaît jamu de monsieur Tulumba mukadi akamoyo jamu de ya tera tato kusakanki mwana Simon Kimbangu kadi de sayo kila nshiyiko ne pesa yo kila yao vraiment que matu nani tadia mvuto itadia kuna mowa ba bingi bekuna pata bumbu la bazulu baduka kukata kanchi kukobo bakiri tata levo andi papa Simon Kimbangu Kiangani gande mvukila bishimo wa musumudina da sagiri katata kusaka bashen kanguna waduka kumbaje wakituka sen kangwani batego kumba kimbangisi mungu mfumu itatuma Brazzaville yanto mshimo wa ngenga bubote ngavurima kabashila lemvu kuna bena bazelo dovuka kaka bayilandi uchiya ekaba kwendi landi munjira zakaka ndimoda sumu ya savola tata kusaka shila lemvu papa dilo kolodiani na tangu tozalaka na bobembo oya na 68 tokomaka na mboka moko papa dengenda ne okene na nsona mowa na Kinyangi tokomi wana mokonzi oyo azalaka kuna mokonzi mboka alobi ete nalingi na mwana na dengenda awa te soki akomi na mboka na ngai oyo koya eya alors
tamalonga yimtaza komande mutu wana mukonzi wana alobi yo zali nani par rapport na ngai. Donc papa diangenda mukonzi alobi papa kokota kuna papa diangenda tele alobi te ikamote tika ko ndenge bango ya alobi ekosala tika kaka tolanda makambo oyo ya alobi nde bato mboka wana batindaka bapisaka kado oyo babongisaka kuna balingo mpesa bapisaka bantaba mibale e bantaba wana bakinoko zwango batamango ebotanaka donc bateka bantaba ngo na ntango na tata na tu bazalaka bomoi tama tu bateke bantaba wana akamati mbongo wana ayo kopesa awa pa ya papa pamba te bantaba wana ezalaka ya papa yango wana papa révérend alobi boye papa Simoti Mbangu Kiangali mukonzi ya budu limisa tata wana oya boya ka koyamba yokuna limisa pe bandimi ya kuna pamba te batu ya kuna bazana na zamba tisiko likamuna yo bayebi yango te isingili papa ukitisa motema olimisa bango batu wana bazala bana na yo basalela yo pamba te lokola président du collège azali ndi pa ya utande kuna na lamu na papa olimisa bango kuna ya solo papa ayoki tokoloba nini commentaire epa na ye moko tosilisi wana mpona émission na biso torapele bino toyambaki papa révérend Jean-Marie pe papa Sangani David ye pe azali pasteur bango nde bapesi so témoignage ya makambo eleka na 1968 okotuna date en tout cas mémoire na bango ebungema moke mais ezalaka période ya elanga oyo tobengi na lopoto saison sèche yango nde papa Diangenda asalaka mobembo kuna 50 ans après papa Simoti Mbangu Kiangani aye kobimisa likambo ya chute ya satana akweyaka na ngambu ya Congo Brazza na mboka ya Bela mingi bayebi Bela na lieu touristique pamba te eza na chute moko ya molai ezaka kuna sika papa Simoti Mbangu Kiangani abimisi yango poisa. Allez-y comprendre, faites des analyses, décortiquez. Tosilisi wana tokokutanaka mokolo mosusu. Merci papa journaliste. Merci papa journaliste. Merci. Mambo kuna makarira. Papa na mboka wana pela me nyambo opesa biso mai oyebi a partir ya mandombe kino kokoma na pela tolingi kotuna mbuta muntu soki bela elingi koloba nini na Kikongo tatuni ye nanu soki bango bayebi bela bango bayebi bela te na Kikongo elekisi nini yo yebi yango te okoti na makanisi na ye te solo libine ngone zana tina bon topesi yo nzela kasi bon na kombo ya tata mwana pe midi mosato sabe ndenge papa Joma Lolibi papa Diangenda
bakolo baloba boye liboso oloba likambo ya sika loba ya kala na ntango tosalaka ndako nzambe matete toza kosala ndako nzambe matete mokolo moko tosambeli na pokwa papa azwi mikro aza kolimbisa biso aza kopesa biso matei alobi to tata nzambe ndenge asalaka mokili azalaka na baangelu na ye na likolo mais azalaka na angelu moko oyo alingaka mingi to tobengaka Lucifer azalaka l'enfant chéri ya tata nzambe papa ndenge alobi na biso boye ki azalaka l'enfant chéri likambo kaka akosala il faut Lucifer ayeba alors ezalaka mokolo moko Lucifer azalaka na likambo kuna ekwelaka bango kuna bango na bango baangelo esengelaki ke bazwa réponse alors bakokuta bamoni ete réponse eza koya noki te kende pa tata nzambe lokola yo osula na tata nzambe bokende tata nzambe pamba te baangelo nyonso bakomona tata nzambe te pas n'importe qui akende koloba likambo pa tata nzambe alors angelo yango le bayebisi ye ye akei bakutani na papa na tata nzambe alobi tata nzambe likambo na ye yango nakanisa à part yo donc ngai nazali moto ya mibale nanaka yo kama topesi ngai lokumu topesi ngai pouvoir nyonso mpona tejeka baangelo solelo wana esili makambo oyo bakendelaka pesa tata nzambe apesi ye yano aza koyebisa baangelo mosusu oyo bazalaka batikalaka kuna alors likambo mibale eyeli bango lisusu batimi kaka ye lisusu azoya oyo ya misato oyo ya mibale wana yalobi ngana kasa nazalaka en deuxième position nzeo nakomi en troisième position oza na sula mwana mosusu awa alors ya misato wana nkolo nyonso alobi te oyo etali ngai te kende pa molimo mosantu alors à partir de là Lucifer kamoni esebisaka ye te azongi mpa baninga alobi baninga tala mpe ngai nauti tala ndenge balobi na ngai oyo ngai nazala moto mini bamosusu balobi te biso toyebi obele yo moto mine yoka kozala moto mine te alors bango na bango kuna discussion ebandi bamosusu balobi tokotala soki likambo yango ekwela epai wapi bamosusu baseretire oyo tolobaka baneutre alors oyo tolobaka baneutre oyo likambo balobaka ebonga te meilleur toujours meilleur alors bamosusu balobi ke biso kaka nsima na yo alors angelo na kote mosusu wana balobi te yo na biso toza ndenge moko ndenge nini yo kokozwa osala makambo ndenge wana ekokosimba te na badiscussion wana basalaka tata nzambe kanda ezwi ye kaka alexaka mosapi wana nde maloba mfuma ndonga alex mosapi alobi ale satan na bato oyo balandaka ye na oyo bazalaka neutre bango nyonso to na mabele alors na ntango baye na mabele baye kokwela bisika nini na mboka oyo toyebi te epai ya kwelaka maintenant le papa ayebisi alobi bakwe na mabele le ayekwe na mabele alors likambo wana papa jange na yekotuna biso apesi biso question likambo yango ezalaka nini makanisi wana eutaka wapi oyo kozwa réponse ayo kopesa ngai na ndako na ngai ezalaka na dimanche biso lokola bamusicien tozalaka curieux so papa alobi likambo po to simba yango to analyse yango po toyeba ndenge nini alobeli likambo liloba ndenge wana alors ngai na mwana papa nkama Alphonse oyo tobengaka tozalaka nini azalaka monsieur yepa azalaka jope papa Jean Nkama alors tolongwe tokenda ndako lendo wana tokutani mardi tokutani toluki mpo tozwa solution ya likambo wana toyeba ntina nini toluki bon likambo yango lokola satan asalaka likambo wana donc makanisi ya mabe ya bonyama
oyo ezalaki contre tata nzambe eyelaki na motema wana asalaka likambo wana tata nzambe wana akasukaka toyokani ndenge wana tokenda monkutu tokendaka na pokwa nde tokomi na pokwa fuka papa amoni biso alobi mes enfants likambo nini biso papa mpe epa na yo ale bon d'accord attendez-moi un instant asilisi bato mosusu aye kotya biso ale bon likambo nini boyeli biso lobi papa likambo oyo lobaki par rapport à ça ale ozwi réponse ete tata nzambe ye moko mutu atantaka Lucifer. Donc Lucifer a analysé likambo wana te na mbala moko ala bimisi makambo wana ba banjelu baninga na ye tata nzambe alobi ndenge wana bon donc ntango wana tata nzambe alakisaka mosapi alobi ale bango nyonso ekipe nyonso wana na mabele kamuzaka ndenge wana d'accord sika boye papa Jean-Marie pamba te tozali kopusa na pembeni alors tolingi tokota sikoyo na mama likambo nini eleka na bela ntango bozalaka na mobembo na papa bozalaka na banani oyo okokokanisa kotanga bakombo na minute oyo tozali awa papa Diangenda azalaka na bambuta nini oyo bakompanyaki ye toyokaki kuna papa Dianganda alobi papa ba John Mayanga ata mosusu kombo mosusu ezali oyo okokobakisa me mama likambo nini oyo ya motuya alobaka na bela na mboka oyo okendaki koakompanye papa Diangenda. Merci papa journaliste. Nde avant de commencer na bela to traverser ngambo ya Brazzaville pona kotombisa maboko toyaka awa na nkamba nde toye na nkamba pona kotombisa maboko donc atunaka tokomi na mboka moko pembeni kaka ya mai mboka moko pembeni na mai na kia Kongo papa aza kotuna biso pourquoi mundele ani kotonga kaka bandako na ye pembeni na ye bali bino pe mboka na bino pembeni na ye bali mpesa ngai ya wana bakia Kongo nde papa pose biso question wana ata moto moko apesaka réponse te nde na nsima en 68 nde tosali mobembo na ngambo ya Brazzaville tokomi na Mandombe donc wana ntango wana bakamio ezalaka mais toza kotambolaka na makolo alors donc na Mandombe tolongo Mandombe le totomisi maboko na Mandombe nde esika mbala liboso ya yambo o papa Diangenda ayoyebisa biso likambo ya lingomba oyo ya morma oyo eza na États-Unis alobi lingomba wana ezalaka kitoko molimo santo azalaka na bango mais ntango baye tatu mokolo lingomba aye kokufa alors bapesi pouvoir pa ya mwana ale babani kopisa babani kolongola mideko ale ngoma wana ekufi pouvoir spirituel etika so na bango te alors déjà basisi kopesa exhortation na ye wana tokumbo kuruzu tosilisi toketi na bela na mbelo toleki liboso na mbelo tobeti misiki wana na mboka ya papa de 40 tobeti misiki wana alors nde tokomi na bela ekomaka déjà c'est tard alors or na ba 18h na ba 19h wana nde toza kotongisa kuruzu tobazala ngetango kaka na moi na butu te alors na ntango wana nde tokomi wana papa abetisi miziki tobeti miziki esili tata Johnny bambutu tozoke na bango kaka oyo bazakosala mosala tata Johnny na papa Nkama Alphonse papa Nkama Alphonse ye moto aza kotanga baverset biblique papa Johnny nde ye moto aza kolimbola papa Johnny akopesa bachapitre papa Nkama akotanga papa Johnny akolimbola donc les 10 commandements oyo tozotanga sikoyo 10 commandements wana toza kotanga yango na ntango na pamba te bakopesa mitini bakolobake le makamnistu mikanda lokola Ezechiel Yeremia donc mikanda wana baza kotanga yango mingi par rapport na mikanda mosusu mpona kolakisa ndenge nini bana Israel bakomaka ti baye kozwa
Moïse na tango bayiko tcha Moïse ayiko telema sa nzete oyo ya kwa chaka nyoka nzongo. Donc ça vous expliquer bango bien de expliquer biso. Maintenant papa na tango yiko jwa maloba alubi fulu kiki kentela mani nzambi kina kasotona ukabela tata nzambi ukabela satana ukambela muna mazulu ilaka za sote kinala. Donc tata nzambi lela pamelaka satana biso na likolo nde ayako kwela awa ya na mutuna ye na mabele. Donc kosi na nuque et au na mabele tango na mabele nde sika satana le dobo ko kosenga yao awa bengai kuna yo. Alors donc papa journaliste yako kamwa pambate ba koko oyo ba tata nzambe tango na lia kosi satan. Donc ka pela nkadampe bozo sotuka ba natango na mkile zalaka ba bazalaka te. Alors ba koko bato be ya mjambo ya liboso ba yaka na mboka wana ba pesu mboka wana kombo Bela. Donc Bela elini koloba ko Pamela. Donc tata nzambe lera Pamela ki satan na dikolo ayi ko na mboka wana pe ba koko ba ya bazalaka wana ba pesu kombo pe Pamela. Donc likambo yako kamo. Merci balandi ya radio télévision Kimbangiste na kanisi bozali kolanda na bokebi nyonso. Papa Simon Kimbangu kianga na lobi na biso satana akweyaki na mboka Bela ya dikosi ndenge papa Mfumalongo akendaka mobembo kuna nde alimbolaki likambo yango. Lelo moko kati na baoyo to mibale kati na baoyo bazalaka na 1960 bayi kofongola biso 68 na tunaki motune pa papa Bela elingi koloba nini. Papa Jean-Marie alobi non pesanga motuna wana na pesi ye na maloba na ye kofongola biso. Papa alobaki yango na Kikongo satana bukabela tata nzambi bukabela satana kian lembu wa isa sotoka ngava ntoto elingi koloba papa tata nzambe tango apamelaki satana akweyaka awa wose esika nini akweyelaka point d'interrogation. Mboke salami bato bayingeli omokili baoya liboso bapesi kaka pe kombo Bela elingi koloba nini kopamela. Lelo mboka wana komona yango Bela satana akweyaki wapi na Bela tozokoki. Merci pas journaliste. Alors ce qui totali a to komi c'est ce qu'on a centenaire de papa Yangenda. Papa Mfumondongo a donné une société d'autres ndaku au bien qu'un musée. À le sultan du Congo, Kingfudu, Nzwa Kingfudu, Tutatunga. Alors, les Kamongo, papa Mfumondongo, papa Simon Kimbangu Kiangani. 50 ans après, il a eu le ministère de Kambwango. Namutuna bisope tamu makamususu ebungaka. Mileri ya bimisango makambango et yeli biso na mutu. Donc pas journaliste, ce que totali atozotonga ndaku ya Kimfulu ya Masemeto ya Bankakazeto likambango papa Simon Kimbangu ayoko binisa yango 50 ans après. Donc likambango c'est-à-dire kuti biso na motema. Alors donc les camerounais vont le bac hasard réalité à quatre mokili ma communion sur Zambé à milieu de la donc journaliste on est comme wana. Oui batata pe ba mama toyebete papa Simon Kimbangu Kianga abotami le 12 octobre 1951. Les Cambo ya Bela et Salamaka dans 68.
Et c'est clair et c'est simple. C'est que Papa Simon Kimbangu Kiangane na bonzoto boye azalaka peut-être azaki mwana muke pour abotami en 51 na 1960 likambo wana emonani. Pona kobimisa ngo 50 ans après c'est qu'azalaki penza. Oui, papa journaliste. Ye moko ndenge za koloba ke ngai na tatu zale ubele mutu moko. Donc sur les Kamangu dimi c'est que ye azalaka pamba te ye moko kaka. Malgré na bonzoto Papa Simon Kimbangu Kiangani azalaka te. Mina molimo bazalaka na ye. Donc makamu nyonso lekaka kuna. Na mobemo na biso wana ye azalaka ayebe. Ndenge soka zala yete. Ndenge na nyeko yebela ke Kamango elekaka wapi na bela. Pamba te na tango wana tozo kenika ni mamakolo tozaka na chauffeur moko camion moko o papa kuluta pesaka moko tozaka na camion moko baza ku benga taka chauffeur zalaka camion moko jaune bon. Alors camion wana chauffeur mtazo me camion wana baza ku benga Max. Alors makambo to mona kana mboka wana somo. Donc makambo susu papa journaliste za makambo ya kodogate pambate za makambo ya mabe. Ouais, nazolo baka ke papa Mabungu Jean-Marie aza musicien sikaboye na grade ecclésiastique ozana. Nazali pasteur. Na côté des handicapés, nazali chargé de mission pour les personnes vivant avec handicap au niveau général. Donc nous avons un collège généraux, donc nous avons conseiller pour nous. Donc nous avons musiciens, si nous avons musiciens. Les handicapés, nous avons interprète en langue de signes, Pambate, Bababa. Donc on a salaka musalawana qui nous tenait aux retraites, donc nous avons salaka wana pe na continuer toujours pour interpréter pour aider pendant que nous Bababa. Merci Batata pe ba landi ya radio télévision Kimbongiste bozala ki ebele pour Rolanda biso ndenge révérend Jean-Marie Alobi makambo ezali ebele primeur au chef soki papa bimisi biso to landeli toke kobenda mais oyo papa peseleli na nzela te moyen to loba yango awa ezali te donc vous gardez patience na bino mikolo ezali koya oyo papa kopesela nzela ndebo koyoka yango en tout cas ezali epele toko banda wati 8h du temps ya émission ya ba témoignage toko lemba te toko tambolaka partout oyo te to benda pamba te to lobi 2021 bilan ya église mobimba. Papa Simon Kimbangu asala nini na mboka na bino boza na signe nini boza na trace nini pona histoire ya Kimbongisi tango ya kokoma histoire yango oyo mais yambo to silisa tokozongisa susu micro et par révérend Changani David abakisela biso ya muke en 1 minute pe papa Jean-Marie et ndeto clôturer tata Changani ngati diambu vilaka no bien diambu solota mana ma on sono matu yambi diga kan shiri ani na diambu ko ile ya yika ko ile na pena katula ko wasu mun kunga wutu wanki mana me ya mona mana me ya wa bwa ku peto ta mamona mtete to ko tekila wa landila ngina ne diambu da limbola biso na lingala Iye alobi boy ya yoka boy ya mona ndenge yo wana lobaka yango wana ya kokobakisa te akokopi kolongola te azandika mosusu te ya kobakisa ngande na bakisi oyo na tango papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule lere ayebi na tango de kuki alobi na biso alobi na téléphoner papa président du collège de Brazzaville alobi nalingi nayeba Kamango elekelaka wapi ndenge nini epuis bokende na mboka wana botala isika wana bongo bopesa ngai boye kopesa ngai rapport ya solo tokendaka na mboka wana
tozalaka biso 15 tali bisika wana bazalaka te na ntango wana lakisi bango bisika wana bayilembo ti banzete mosusu ti sikoyo ezali na ngombe bamango ezalaka wana mosusu ezali banzete mosusu ezalaka wana kasi ekufa nde papa na programme na ye alingi ete bisika wana etongama donc nde apesi biso mokumba monene mpo esika wana tokobongisa ndenge tokosala mpo tozwa parti wana ezala ya lingomba. Papa journaliste pardon s'il vous plaît jambo monsieur Tulumba mukadiaka moyo jambo jodi atera tata kusakanki mwana shimule kimbangu kadende sayokila nshiyiko neto sayokila gawo vraiment que matu nani itadia mvuto itadia kuna mowa babingi bekuna batabumbu la bazululo baduka kukata kanchi kunkobo bakiri tata levo andi papa shimu kimbangu kyangani kandi mvukila bishimo wa musumuti na dasa giri katata kusaka bashen kangu na waduka kumbaje wakituka sen kangu andi batte kunkumbu bakimbangisi mungu mfumu itatuma Brazzaville yandu mshimo wa ngenga bubote ngavuri makabashila lemvu kuna bena bazilo dovuka kaka bayila andi kuchia ekaba kwendi landi munjira zakaka ndimoda sumu ya savola kata kusaka ashila lemvu babadi lokolodiani na tangu tozalaka na bobembo oya na 68 tokomaka na mboka moko papa dengenda ni okene na nsona mowa na kinyangi tokomi wana mokonzo oyo azalaka kuna mokonzo mboka alobi ete nalingi na mwana na dengenda awa te soki akomi na mboka na ngai oyo koya eya alors tamalonga ye moto azalaka kokomande mutu wana mokonzi wana alobi yo ozali nani par rapport na ngai donc papa dengenda mokonzi alobi papa kokota kuna papa dengenda te alobi te likambo te tika lokola ndenge bango ye alobi ekosala tika kaka tolanda makambo oyo ye alobi nde bato ya mboka wana batindaka bapesaka kado oyo babongisaka kuna balingi kopesa papa bapesaka bantaba mibale e bantaba wana kenoko ozwa yango bantaba yango ebotanaka donc bateka bantaba yango na ntango na tata na tu bazalaka bomoi tama tu bateki bantaba wana akamati mbongo wana aye kopesa awa pa ya papa pamba te bantaba wana ezalaka ya papa yango wana papa révérend alobi boye papa Simon Kimbangu Kyangani mokonzi ya Budu limisa tata wana oyo aboyaka koyamba yo kuna limisa mpe bandimi ya kuna pamba te bato ya kuna baza nanu na zamba ti sikoyo likambo na yo bayebi yango te esengeli papa okitisa motema olimisa bango bato wana bazala bana na yo basalela yo pamba te lokola président du collège azali nde pa ye awuta nde kuna na lamu na papa olimisa bango kuna ya solo papa ayoki tokoloba nini commentaire epai na ye moko tosilisi wana mpona émission na biso torapele bino toyambaki papa révérend Jean-Marie mpe papa Nsangani David ye mpe azali pasteur bango nde bapesi so témoignage ya makambo eleka na 1968 okotuna date en tout cas mémoire na bango ebungema moke mais ezalaka période ya elanga oyo tobengi na lopoto saison sèche yango nde papa Dengenda asalaka mobembo kuna 50 ans après papa Simon Kimbangu Kyangani aye kobimisa likambo ya chute ya satana akweyaka na ngambu ya Congo Brazza na mboka ya Bela mingi bayebi Bela na lieu touristique pamba te eza na chute moko ya molai ezaka kuna sika papa Simon Kimbangu Kyangani abimisi yango poisa. Allez-y comprendre, faites des analyses, décortiquez tosilisi wana tokokutanaka mokolo mosusu. Merci papa journaliste. Merci papa journaliste. Merci. Mambo kuna makadiri.
tozalaka te na ntango wana lakisi bango bisika wana bayilembo ti banzete mosusu ti sikoyo ezali na ngombe bamango ezalaka wana mosusu ezali banzete mosusu ezalaka wana kasi ekufa nde papa na programme na ye alingi ete bisika wana etongama donc nde apesi biso mokumba monene po esika wana tokobongisa ndenge tokosala po tozwa parti wana ezala ya lingomba. Papa journaliste pardon s'il vous plaît jambo monsieur Fulumba mukadiaka moyo jambo jodi atera tata kusakanki mwana shimule kimbangu kadende sa yokila nshiyiko neto sa yokila gawo vraiment que matu nani itadia mvuto itadia kuna mowa babingi bekuna batabumbu labazululo baduka kukata kanchi kunkobo bakiri tata levo andi papa shimukimbangu kyangani kandi mvukila bishimbo musumudina da sagiri katata kusaka bashen kangu na waduka kumbaje watituka sen kangu andi batte kunkumba kimbangist mungu mfumu itatuma Brazzaville yandu mshimowa angenga bubotenga vrema kabashila lemvu kuna bena bazilo do vuka kaka bayila andi uchiya ekaba kwendi landi munjira zakaka ndibuda sumuya savola kata kusaka ashila lemvu babade lokolo dyani na ntango tozalaka na bobembo oya na 68 tokomaka na mboka moko papa dengenda ne okende na nsona mowa na kinyangi tokomi wana mokonzi oyo azalaka kuna mokonzi mboka alobi ete nalingi na mwana na dengenda awa te soki akomi na mboka na ngai oyo koya eya alors tamalonga ye moto azalaka kokomande mutu wana mokonzi wana alobi yo ozali nani par rapport na ngai donc papa dengenda mokonzi alobi papa kokota kuna papa dengenda te alobi te likambo te tika lokola ndenge bango ye alobi ekosala tika kaka tolanda makambo oyo ye alobi nde bato ya mboka wana batindaka bapesaka kado oyo babongisaka kuna balingi kopesa papa bapesaka bantaba mibale e bantaba wana bakende kozwa yango bantaba yango ebotanaka donc bateka bantaba yango na ntango na tata na tu bazalaka bomoi tama tu bateki bantaba wana akamati mbongo wana aye kopesa awa pa ya papa pamba te bantaba wana ezalaka ya papa yango wana papa révérend alobi boye papa Simukimbangu Kyangani mokonzi ya Bubu limisa tata wana oyo aboyaka koyamba yo kuna limisa mpe bandimi ya kuna pamba te bato ya kuna baza nanu na zamba ti sikoyo likambo na yo bayebi yango te esengeli papa okitisa motema olimisa bango bato wana bazala bana na yo basalela yo pamba te lokola président du collège azali nde pa ye awuta nde kuna na lamu na papa olimisa bango kuna ya solo papa ayoki tokoloba nini commentaire epai na ye moko tosilisi wana mpona émission na biso torapele bino toyambaki papa révérend Jean-Marie mpe papa Nsangani David ye mpe azali pasteur bango nde bapesi so témoignage ya makambo eleka na 1968
okotuna date en tout cas mémoire na bango ebongema moke mais ezalaka période ya elanga oyo tobengi na lopoto saison sèche yango nde papa tiange nasalaka mobembo kuna 50 ans après papa Simon Kimbangu Kiangani aye kobimisa likambo ya chute ya satana akweyaka na ngambu ya Congo Brazza na mboka ya Bela mingi bayebi Bela na lieu touristique pamba te eza na chute moko ya molai ezaka kuna sika papa Simon Kimbangu Kiangani abimisi yango poisa. Allez-y comprendre, faites des analyses, décortiquez tosilisi wana tokokutanaka mokolo mosusu. Merci papa. Journaliste. Merci papa journaliste. Merci. Mambo kuna makadiri. I am